Pour moi déjà, maestro Fabregas, Héritier Watanabe, baza vraiment bafrère. Navandi sikoyo na mboka, nakomomona makambo yango ekoma okoma ya solo, parce que nayebaki teke eza boye. Namonaki yango na avion, namoni nde ezalaki, tomonaki na baréseaux sociaux. Eza eloko ya kolobela te, mais ngo nakoloba kaka ke baza bandeko et surtout baza bato bayebani bien, bango mibale bauti famille moko ya Wenge. Bon, oyo nga nakoloba eza kaka ke baboma moto, c'est la famille. Nayebi ke esinga famille ebendanaka, mais ekatanaka te. Nde nakomonela ndolo yango eza vraiment compliqué. Elobi te ke akomisa yango eloko ya koseka bato. Par exemple, soki bato mosusu basali oyo ya kokanisa piaka, soit oyo akoloba. Eloko na oboyaka nde Stade des Martyrs na minute oyo, mpo nayebi ke nakoka koremplir yango te. Nga nabeta na ntango baplein te, nakobeta musique, mais kobeta ke Bekam ya oyemba na Martyr, nakoma obanga oya oyemba Martyr. Non, c'est pas ya sens te. Na comprendre nga kote nalia frère so akanisaka nga na calculaka ye. Ah non, même pas. Aza ta na niveau ya bato nga calculaka te, aza pembeni na bato nga calculaka te. Oyo na kamwe, Joni Memba komi ya ndeni. Michel mpe so ayaki. Oh, Michel petit bina file. Petit Bekam. Aba petit Bekam esala bina ya ndenge ozozwa. Mare moto abongo ye, par exemple, ayobakisa pierre na ye ya na frère moko mpe nazwi mikolo auti bavie na biso, auti quartier la te. Comment? Bato mosusu nakozala nasala bilanga na nga moko na banzela Matadi boye, na nzela ya nini, nabi te na mwa 50 000 na nga, nazala na bilanga, nasombela bamusicien na nga ta ba ist ba 1500 1500, eza problème te, nakosala yango. Mais sikoyo so ebebi ist wana, c'est sengi carburant. Patrick Bekam, lelo obimisi motu parmi batransfuge ya Light Music. Merci. Villanova. Merci. Okanisaka te koréunir bandeko? Nata na dynastie se ebimi nde esala après bakisanga so groupe so tokoloba bango. Musique eza monde ya baingrat. Musique eza ke bako moto akosala lelo kaka ye wana, lobi obalukeli ye. Donc Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de. Awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga de. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Oui, frère, Babi Tchonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Tchonga. Soki olingi osala baréservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Masomba te oh. Serge Mololo. Love is so beautiful. I'm crazy for you. You know I love you. You are my heart desire. Tout ce que tu veux, nakopesa yango. Tima solengeka, napesa yango. Napesa oke, miswanga cadeau. Tima solengi bébé, napesa yango. Tout ce que tu veux, nakopesa yango. Celeste Ngoma, tima solengeka, napesa yango. Napesa oke, miswanga cadeau. Tima solengi bébé, napesa yango. Michel Moukoui. Maître Jean-Luc Moussamba, le suprême. Don de Dieu Misele DDM. Bana Kin, bana Dar es Salaam. Bana poto, bana mokili mobimba, site ya se moko. Afrique Info avec Franck Stemay. Kiyanda Nkala, twende! X Bass Marandura. Franck Stemay. La série des vœux continue, excellent fidèle internaute, meilleurs vœux partout où nous suivez à travers le monde. Bonne année 2023, que des bonnes choses. Et voilà, vous êtes bien sûr sur Africa Info et c'est l'émission Face à Franck qui va recevoir aujourd'hui les chances, bon, Lady Maître, les patrons de l'orchestre, les chanceux du village, qui est venu bien sûr nous voir et puis faire bien sûr la promotion de ces deux tubes qu'il a lancés depuis le mois de décembre dernier. Le premier son, c'est La Fête, une chanson dansante, mais aussi Intouchable, une chanson rumba. Voilà, qui parle bien sûr de l'amour comme d'habitude. Il est avec moi ici, Patrick Beckham, l'œil du maître. Bonjour et bienvenue. Bonjour, merci Franck Stemaye, bonjour et bonne année, ba meilleurs vœux na bato tout. Oyo bazolanda biso na Congo Info. Bazolanda biso Africa Info. Africa Info. Nga siko tema na Congo siko na sala ya mo Congo. Africa Info. Ya pe na parmi ba chaîne oyo nga azalaka abonné pe nazalaka fidèle nango. Merci. Nalanda mambutu elekaka en tout cas. Lelo fo kondimaka bato ere baza na bomoi en tout cas, ouais. Merci. En plus yo otiaka baartiste tout à l'aise na bato tout oyambaka bato nyonso, otiaka bato à l'aise, donc voilà, merci. C'est gentil. Alors, on veut le meilleur à toi et puis l'équipe na mobimba. Merci. Patrick Beckham na Merci. yebike mbula ebandi malamu Si, si. tokosisa ngo mpe malamu na grâce ya Très kitoko, Nzambe. Franck Stemaye, ouais. Po ye nde asalaka ke tozala. Ye moto asalaka tozala. Mais au niveau olingani te, hein, yo ozala moto bavoyage. Te, na bouge mokie nateme na bouge kaka na mboka, nayaki na trois dates moko fayaki na bouge, mais ezalaki yango epesi ye mwa complication. Le 25 décembre nabetaki na Mwanda, nabetaki na Mwanda le 25 décembre. Le 27 fayaki na, normalement le 27 fayaki nazwa vol mpona nayaki invité ya concert ya Atlantico ya maestro Fabrigas. Esali ke prend ma santé, baépidémie ya bagrippe oyo esali ke dérangeaki nga vraiment, dérangeaki nga na nde nauta ya Mwanda, epesi nga mwa bafièvre, esali ke moyen na bouger ezalaki te. Et le premier fayaki nazala na Durba. Durba, ok. Fayaki na Durba mpona babetela bana Durba. En tout cas bolimbisa, nazwaki mpe nazwaki problème ya billet, bavol ezalaki plein. Ah, oh. Bavol ezalaki plein, mais si nazwaki mwa avance nde ezalaka kaka en tout cas bana Oh, kasi mikendelaki te. Non, fayaki nakenga moko, nakenga moko na quelques danseuses mpona show. Esalaki ke epesaki mwa complication. Bana Durba bolimbisa, tozoluka date moko tozoorganize mpona kobeta tour wana na Durba mpona date oyo ekoyamba nsima, donc voilà. Très bien. Donc, esali ke oza na biso na Kinshasa. Si. Mais tokozongela likambo ya concert ya maestro na Luanda. Mais premièrement, tobeta lisolo ya La Fête. La Fête, ouais. Nalandi yango à plusieurs reprises. Merci. Masolo mpena kitoko, namoni bacri eza ya bien, son eza ya bien. Mais on dirait côté biso mpe na bafeti te, hein, on dirait olalisama promotion. Non, La Fête, bato bayambi yango bien. So tala yango tous les jours, mwa ndenge babone bazomata tous les jours, bavue ezomata tous les jours, bato bakonsoma yango. Il faut comprendre, eza déjà première fois nasala semaine, miso ya bato baotala yango na étude, bazokonsome yango, mais neti bachance na nga babinaki yango na bafete. Oyo lelo musique ezalaka, lelo nde musique ezalaka na oyo ekóma lelo, faut babone no nano bafan na yo nano, bato ya liboso bayambaka, ezala bien, ezala mabe, bango bayebi ke balingelaka bongo, bakozwango nano. Après wana ekomaka sikoyo mpona bato oyo baza babone na yo te e bafanatique ya la bonne musique. Mais en tout cas, banda ebandaki, bato tout bazofélicité nga, bayebisi nga ke Patrick Bekam, en tout cas tosatandaki no na barumba toyebi deya kosala bien, mais na baseben tosatandaki te kokopesa biso seben ya niveau oyo eza na bacri ebele te. La Fête, fête ebandi, bato bazokonsoma ngo tous les jours. En tout cas merci, naza na kati ya promotion naosala, ebimaki depuis le 12, là toza, si je me trompe pas, toza le 5, bato bazokonsoma tous les jours, naosalaka promo nango, nayebi ke ya biso ekendaka bongo, eza bien. Eza bien, j'ai beaucoup aimé, surtout côté na deuxième partie. En tout cas sente wana. Shekina. Ah, Shekina. Shekina. Non mais Shekina, félicitations. Ye kaka ebimi wana. Non mais bravo. Asali. En tout cas oui, bato ebele bafélicité. Nga moko mpe nazalaka nde teka kobimisa eloko ya bongo. Ezalaki jour moko, frère nanga Igo Sente bayaki kotala nga na répétition. Esali ke ezalaki lokola mwa compétition moko boye. Igo abeta boye, nana abeta boye, nana abeta boye, na frère na biso Thierry Kambako abeta pa vie na biso frère Patrice, pa père na biso pasteur frère Patrice abetaka kuna. Baya kotala biso, esalaki ere bazopesa bongo, oyo abeta sente, oyo abeta sente, nde inspiraki Shekina abimisa oyo abimisa ye wana. En tout cas, naza reconnaissant. Non, du bon boulot, Shekina. Merci Shekina. Donc acontinue osala bongo ti histoire ebima. Nayebi ke topesa bato le meilleur, voilà. D'accord. Côté mosusu na ngai, tuna yo Johnny Mbembe. Ah, oyebi na kamwa Johnny Mbembe akomi ya ndeni. Michel mpe so ayaki. Oh, Michel Petit Bina File. Petit Bekam. Ah, Petit Bekam. Esala bien nde ozozwa. Nazwi nini, bato baza kosala mosala obaninga. Nga nakei na Johnny Mbembe, yo okei na ngai na Michel. Namoni yo tolobisa ve na biso Bill Clinton makambo. Non, même pas, toki na biso, toki na biso bien. Faut bandinga de ya mabe. En tout cas, bango bafrère bayaki na bango kosala mosala, bayaki kosala. Pour Johnny Mbembe, je rappelle que ye moto abwaka Zakalaha, Zakalaha, biloko ya boma epa Kabose Bulembi. Après asalaki mwa tour pa Bina Filet, to retrouver na tiré et puis là je pense que abaki na la fête. Kamusinga namoni bango na la fête pa Patrick Bekam, bayeba eteka longo epa Bina Filet. Problème eza te, toza na Congo, musique ya Congo. Face ozwi ye mbangu mbangu mpona. Non, même pas. Aye kosala test, ye asalaki test na ye, si je me trompe pas, ba 3 mois, ba 3 ou 4 mois passé. Aya kosala test na ye, natunaki ye uti wapi. Abi non, nazalaki pa vie na biso Kabose. Après nazalaki na palais, nazwi mwa temps, nazotravaille te. Bon, nde naye koluka mosala nga. Donc c'est bon, awa eza équipe d'avenir, tosombela bato ni bacar ni. Ondimi kokosama? Kokosama nde? Po yebi ape paka bosaki nde pa Bina File. Non, nayebi te, nayebi te. Ye moto informe nga, mais eza problème mpe te soki akendeki kuna. Eza musique ya Congo, eza plaisir, baosalaka bendela mboka. Ere ayebisi nga ke yebisi nga ke akóma ye nde na palais, azwi mwa temps na palais, ayoluka boulot na ye. Ndenge na biso, c'est bon, mosala yango wana. Nga naza chanteur na ndenge ya animation, oza animateur, obwakaka bien, nakoboya tala na yo te. Asengi nga mpe nasombele ni voiture ni eloko, na nakota no kaka, voilà. Asengi nga mpe salaire te, ayebisi nga no akota kaka oyo etikali. Lokola biso tokomi na l'art te, malin malembe, équipe d'avenir ekopesa nango, akose retrouver na ye, voilà. D'accord, très bien, on va évoluer. Tu es sikoyo na Intouchable. Intouchable, ouais. Pourquoi Intouchable? Pourquoi Intouchable? Nzembo wana nasala yango na Lwanda. Lwanda mwana ata kokende awa na groupe ere nakomi na Lwanda, Trésor Liyundula nde asombaki nzembo wana. Abaki ye nayembele nzembo moko ke mwasi na ye bakoki kosimba ye te. D'accord, aza intouchable. Aza intouchable. Donc oyo akomeka batali ye Bekam na kosala tout ye momi na moto akosimba momi na nga. En tout cas, nga alingi oyembelaka kaka bongo. Bongo esali ke toyo kovanda na quelques artistes ya groupe na nga, tobi ndeni tocompose nzembo, tosala yango na Lwanda, tosali yango Intouchable. Refrain kaka wana ezalaka: moto moko te andimi kokabelanga ntango nakozwa bolingo na ngai, eloko na ngai moto asimba te, bolingo bomwana moto akota te, koko na biso na mboka azanganga monene oyo abota mama aza na kindoki ya makasi, mbasu na wenza Njili batekaka ngo 100 franc, oyo akomeka matali ye, matali ye na trésor na nga. Akati yango ayaki message oyo totiaki, topesa bafanatike na bato tu balingaka ata ye alingaka mwasi ne na bolingo ya solo. Abaki oyo akomeka na mwasi na nga, makambo asala divorce eza te, tokobomana kaka na mbanda. Nde elaki po nasalele mélodie ya bongo. Nde nasalelaki ye, nasalelaki mpona ebandana mpona ye moko e nasaleli yango. Esaliki ya tomisala fête, abengi nga: lei yo oza motu na nga, s'il vous plaît, na mwa partie mwana laka ekokóma nango te, obimisela ngango, otya yango na chaîne na yo. Nde nazwaki yango, natia yango na chaîne. Esaliki bafanatike tu ya la bonne musique bakomi mpe kozwa. Nasalaki yango na Lwanda, nasalaki clip nango na Lwanda, nasalaki yango na plage na ile na bango kuna, nasalaki yango kote kuna. En tout cas, merci na bana tu ya Lwanda oyo bazalaki nanga mpona kosoutenir nga. Donc voilà, là sikoyo tovandeli sikoyo na sika, tobanda mpona histoire, album na biso, voilà. Album eza koya, histoire ekosala vraiment bien. Je sais que boza ebele bolingaka Patrick Beckham à travers le monde. Félicitations. À l'artiste, parce que azolala te à chaque fois. Azolumisela biso biloko ya sika à chaque fois, musique ezo korespirer, parce que quand il y a la nouveauté, ça fait énormément du bien. Donc Beckham, tozonga makambo ya histoire, mais ndule ya Fabregas, ndenge okendaki te, je crois olandaki de loin. Ouais, nayaki de loin. En tout cas, nayaki vraiment déçu. Natindaki mpe bachancier bazala kuna, bakee kosoutenir kuna prêtre, bazala wana, parce que ebele banda kobenga nga déjà, bayebaki ke lei présence ezala. Nazalaki vraiment déçu na absence na nga wana, nde nakendaki te. Donc voilà, mais nayebi ke elekaki bien. Natalaki yango mpe direct, ebandaki ba 2 heures si je me trompe pas. C'était vraiment bien. C'était bien, mais prêtre alataki fort. Polémique oyo endeki na Lwanda awa, nalongoli oyo mpena lei, natie yo leader ya musique. Merci. L'un des leaders, oza motu oyo ozokamba bajeune, ozokamba bacollègue na yo bien, mosala ezokende bien, musique ezofuta yo, ezosala bien. Bana Lwanda, nazoya mpe Atlantique wana, obeta yango le 8 Atlantique, mars. Ouais, le 8 mars nabeta Atlantique. Mais ntango bato balobake Atlantique, tour emelaki Fabregas, yo ozoloba ndeni? Non, c'est faux, c'est faux. Etondaki ya? Ouais, oyo nga atalaki. Oyo otalaki, etondaki? Oui, nga atalaki, etondaki, parce que nga azalaki wana te présent, mais oyo nga atalaki image nde omonelaki. Ouais, oyo nga namonaki na badirect ya maestro et c'était vraiment plein. Alataki bien et en plus spectacle ezalaki bien. Namonaki bamama Rosa, namonaki bajunior Bokonda, namonaki frère na nga na olinga mikolo ya mosabu bisebo ya nyongo, namonaki wana. C'était vraiment bien. Donc voilà, oyo etikali eza kaka félicitation na maestro et courage, parce que ako remonter vite comme ça te. Ezalaki vraiment difficile na ndenge azo perdre bayaya, bato babiso tokenda kenda, donc ezalaki vraiment facile te. Mais na oyo asali wana, komaintenir bongo, aza moto ya koféliciter. Donc voilà. Alors, guerre ezorégner, natunaka question na émission précédente, nayambaka yo, guerre oyo eza entre Fabregas na Héritier, visiblement bato bazomona ce qui se passe, en commençant na kati ya avion, kara na aéroport, tomonaki même fanatique divisé. Yo oza lelo ozomata, oza étoile montante ya musique congolaise. Comment tu peux analyser ça? Pour moi déjà, maestro Fabregas, Héritier Watanabe, baza vraiment bafrère. Navandi siko na mboka, nakomomona makambo yango ekoma okoma ya solo, parce que nayebaki teke eza boye. Na émission nomona aleki awa, tunanga na binga, nayebi makambo wana te. Ouais. Nakoma omona yango sikoyo ke ondire nge ekoma ya solo. Namonaki yango na avion, namoni nde ezalaki, tomona yango na baréseaux sociaux, eza eloko ya kolobela te. Mais ngo nakoloba kaka ke baza bandeko et surtout baza bato bayebani bien, bango mibale bauti famille moko ya Wenge. Bon, oyo nga nakoloba eza kaka ke baboma moto, c'est la famille. Nayebi ke singa famille ebendanaka mais ekatanaka te. Donc voilà, baboma moto oyo ezala vraiment bien, voilà. Bama moto, mais bama moto yango ndenge nini? Parce que tozomona chaque jour, tozola, tozolamuka, tension ezocontinue komata. Est ce que na privé osalaki mwa eloko moko te na Fabregas, ta mosusu na coup de fil? Bon, déjà na Héritier, nazalaka naza na numéro na ye te, naza na numéro na ye te. Non, mpe tosolola te. Maintenant maestro Fabregas, na komeka kotuna soki problème oyo ekozala. Nayebi ke yaka moto ya mumpe, c'est prêt atiaka mumpe, aboma moto, parce que c'est la famille, voilà. Mitombo bayemba Fabregas oleki Héritier, parti na bamonaki yango? Non, j'ai pas vu ça, j'ai pas vu ça. En plus, oyebi ke bafani bana na babu na bango mo boye, moni nalingi kokɔta mingi. Na en fait, bafani bana na bagu te, nabi teke ezalaki, nabi mpe teke namonaki bafani bana na bagu na bango mo boye. Okoimagine ke ya des fans oyo bazalaka mpe awa, bayebisaka ngaki Bekam, yo leke ntel. Ngambo mpe navandi na cause boye, akoti mwa tioma dimi na bi onge ye, naleki ye te, fan na ngai abi bongo, asupporte te. Mais ya maestro na moto ya tembe, nayebi makambo wana te, natikali kotala yango te. Donc bafan baza na bandenge na bango en général. Fanatique epa na ye akotya yo na baplace oyo fatya yo, akotya yo ke yo leki bato tu mpo na ye. Ya des fans oyo balisa artiste aoyemba, azolela. Sikoyo fanatique abongo yo ngo explique nga ke okoexplique ndeti nini, so ngo explique mama nini. Donc oyo nga nakozobaka en général en tant que grand garçon, c'est la famille. Singa famille ebendanaka mekatanaka te. Donc baboma moto, toza na mposa plus bande na bango babilongi na bango kota musique na kota polémique. Kota polémique ezokende, ozosepela pene te, mais quand même tomonaki awa nayambaka yo série ya concert ya, je crois, mambo elekaki na poto, ozalaka na poto. Et là bina filo te ekobeta mpe concert na Angola na Atlantico, ezalaka plein te. Tomona mpe, c'est-à-dire que ekote mosusu ezalaki mpena neti mwa mokeri. Ntango ye arétorquer, tomoni bato bakomi kofinga, même baartiste ebele ya Villa Nova baréagir. Réaction na yo kozala nini, Patrick Bekam? Mpo yo so olongwa na yo, mais totyaka kaka kota Villa Nova. Frank Stemai, botyaka kota to bolingi, aza Congolais premier te. Mais sikoyo quand même mpe bino mpe bosekaka ye, azongisi mpe, azongisi mpe ke tour mpe Fabregas elie ye. Otie biso tosekaki. Donc ngai nasekaki bino. Non, je peux pas faire ça, nakosala yango te, parce que toza na carrière. Musique eza ndenge omonela ndula yango, eza vraiment compliqué. Bato nyonso na oyo totyaka ba numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 5, babetaka mpe mpiaka. Eza nango makambo ya musique, ça dépend ya producteur oyo abengisi yo, ça dépend promotion oyo osali, okosala plein, okosala mpe plein te. Donc eza oyo eza important, eza ke tobeta ya lokanga nde na boye. Patrick Bekam, producteur moko abimi sikoyo, nabeta na Stade de Martyr. En tant qu'artiste, nakobanga te, nakobeta. Ondima? Si, yo naloba te. Koloba te mpona koloba, Patrick Bekam. Yoka, sikoyo leo nini ebangisa na kati ya Stade de Martyr nde nakoyemba hors gamme te? Nakondima kobeta stade. Yokanga bien, naloba nakondima kobeta stade. Promotion oyo producteur wana kosala nde kosala ke stade ezala plein ou pas, comprendre? Donc nga aza artiste, nakoboya kobeta, nakoboya kobeta concert te. Donc so producteur abimisi koke Bekam nde kaboye niveau nalingelako yo, faut beta na Stade de Martyr, nga nakobeta na ntanga plein te, nakobeta musique. Ozo comprendre? Naloba plein eza makambo mosusu. Plein eza combien de fanatiques oza na bango, promotion nini basaleli yo, yango eza mama plein. Mais kobetaka ebekami oyemba na Martyr, nakoma obanga oya oyemba Martyr, non, c'est pas ya sens te. Là ocomprendre nga kote nalia. Na comprendre très bien. Merci. Alors, par rapport à réaction na wana bina file, ndenge olobi kaka keno ndenge musique ezokende, nde tosalaka mpiaka partout, par là ngoloba nini? Non, par là nalobaki soki frère na biso asalaka mpiaka, ezalaki ta mosusu asala promotion bien te, so tokoloba ngo, ou soit azalaki na problème ta mosusu na bafan, soit communication ezalaki bien te. Mais elobi te ke akomisa yango eloko ya koseka bato. Par exemple, soki bato mosusu basali oyo ya kokanisa piaka, ou soit oyo akoloba. Mais déjà soki na bande nazongeli wana, napesi conseil général ya frère na biso, nasali nazonga na ndenge ya Fabregas. Fabregas déjà nazoyebi soki natala ye concert ezalaki mpiaka te. Kobanda osala sikoyo débat ya mpiaka, tozalaki mpiaka te, pa Fabregas mpona Atlantico eza soni, po biso mo tobetango combien de fois ya baplein Atlantico wana, saki tozalaka na Villa Nova. Donc eza nango normal. Abetaki bien, bato bazalaki ebele, esalaki plein. Mais soki mpona frère na biso akoseka, alonga villageois, ye ndire alonga villageois. Akoma grand maître. Grand maître, problème, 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 problème te. Tala 2023, 2023 nalingi naza Patrick Bekam ya sika, Patrick Bekam ya kokoma porte parole ya bato te. Donc Non, parce que il semble que basala yo juste. Non, même pas, même pas. Okotaka baguerre koya korépondre place Fabregas. Te, nde na boye, yo oyebi nga mwa kala, nga bandi musique na l'an 2002. Nde na boye, banda musique ti sikoyo, nakoza na ba 20 ans déjà ya banda na nosala ndule. Nabeti pa marai na 2003, 2004, lelo ndenge wana. Problème te. Marai marai sangwa musique. Problème. Musique sangwa, musique sangwa, baleader na bino Bebe Chanda. Problème te. Nalongwe kuna na 2000, 2006, nayeba Oli 5, mwana mama Biyomba, tozalaka wana, yo oyebinga. Nazalaka déjà wana. Nazalaka wana ti 2009, naye kolongwa, nayokende pa, nayokende Jet Set, pa président Ferre Gola, nayoke kuna. Nalongwe wana na 2011, marchai te, nazwa chance ya koyemba te. Nasala ba 2 ans kuna, nalongwe, naokende epa Didier Lacoste. Nalongwe na 2014. 2014 naye kokota sikoyo light music. Donc basei wana to ya biloko na obetelo wana, nayebi te. Ndeko na sosalaki daya musicien na baoyo balobaka mpe ah, problème eza te. Nayebi mpe te soki abandai daya kobeta na baorchestre, nayebi nanga mpe te. Donc ntango wana tu nazwi ya kopréparer carrière na nga depuis bomwana wana, nga lekisi vie na nga kaka na musique. Donc ntango wana tu na bandi kopréparer carrière na nga, nayebi te ye azalaki wapi. Ngai na babimisa dans sei wana, bato to baforme nga wana, ti baencadre nga wana. Soko baforme mabe, baencadre nga wana, ti nakóma lelo oyo maestro ayobimisa nga na miso ya bato boye, kaka mpona ya réduire frère na biso, to mpona sekaka ye, soit mpona aza contre ye. C'est pas vrai. Wana eza ntango mosusu makanisi na ye tana mbula sika. Donc frère so akanisaka nga na calculaka ye, ah non, même pas. Aza ta na niveau ya bato nga calculaka te. Aza pembeni na bato nga calculaka te. Ngai lelo calcul na ngai elaka naobule lelo. So Nzambe asungi, na sala bacours mosusu, nayekola bamusique urbaine, nayekola nde nini nakosala makambo mosusu, nabakisa yango na musique na biso ya Congo. En fait, calcul na ngai ezalaka makambo wana. Calcul na ngai ezalaka te bapolémique wana. So remarque, na evitaka, nazalaka nango mpenza mingi te. Babiza hypocrisie, parce que bamiyo na Fabregas etikala kaka mokie, donc esekatana nango déjà. Mais effort na yo nde esalaka ezalaka ti lelo, il semble. Effort na nga, naza malamu quand même, naza pas bien. Bon, oza plus nde hypocrite, donc osouffrir, mozobomba. Non, même pas. Nga na souffraka te na makambo ya bongo. Mingi bayebi yango. Yo moko ane motikala oloba. Non, eza bongo te. Nga na maestro toza vraiment bien. Maestro lelo oyo asala mpo na nga, Patrick Beckham, lelo mpena nayaki mpona vandela kombo maestro ti naosala lelo carrière. Nakomi naoke 2 ans déjà, nakomi naza na ntango ya kobimisa mpe bamusicien naa na ntanga moko mpe bato bacontinue kodécouvrir baœuvre na nga. En tout cas, Patrick Beckham lelo oyo nakozala nakokoloba mabe ya maestro te. Nalobi te ke maestro naza boye, nyonso asalanga kaka nayoka ata mpasi moko te. Non, eza makambo mosusu oyo nasala mpona bolamu na nga. Nayoka bapasi na etonga ye mpe pa babiro na nga, navandi mpe boye, nabi ah, maestro na boye ke elo mwa yebisi nga boye, viens, aza fo mutu akoyebisanga boye nde misaka alembeli nga baye ngai tosala yaka apesi nga carrière. Mpo na nga nazwango mabe, mais lelo oyo na réalise ke abanda kosala bolamu mpo na nga, aorienta nga na carrière. Lelo oyo na palais na nga nalalaka nzala te. Lelo oyo na palais na nga naza na charge bato mosusu oyo lelo badépendaka na babiro, na bafamille ya bato mosusu lelo na nsima na nga. Sikoyo moto aboye nakozala nalobaka mabe lokola musique ya Kongo esengaka fo lobaka mabe ya motu. Non, maestro balongole na bande wana ke Patrick Bekam akoloba mabe mpo na ye na bafrère mosusu. Toza na mbula ya sika, tosala makambo ya sika, ekozala bien. Lelo nazomona yango fierté, bato baobeta bastade de Martyr, tosala esala bien. Avant tolongola maestro, tomoni ondenge aza mpena komi décidé abeta stade de Martyr. Ah bon, ezala eloko ya bien. Namoni déjà bapère na biso ya Wenge babetaki. Namoni Yalabai abetaki, Hazele Fally Ipupa, namoni mpe Héritier Watanabe auti obeta. Soki lobi eza tour ya maestro abeta, esala bien. Lobi wana so mpe eza ya nani, ya Rubinio, ezala lobi ya Ibrator, eza mpe lobi ya bino, le plaisir nga alingi makambo abongo na musique ya Congo. Patrick Beckham, Lady Maître. Voilà, on va évoluer bien sûr avec l'artiste. Plaisir, eza makasi oyo yamba lelo parce que eza émission na biso Yanga mpe plaisir ya trop. Ya 2023, eza plaisir makasi. Et je crois que bato batala surtout Fabrice Guitanvoix, bato. Fabrice Guitanvoix, nazomona trop, nazomona, nazoka mpe kombo na ye, surtout yo ozolobele vraiment trop. Sponsor na nga. Aza sponsor, ouais, surtout yango nazo bato ozolobele trop. En tout cas, akota mpe bamakambo ya balei. Guitanvoix. Ouais. Guitanvu ye wana ayoki mona biyemba moko, abiyemba moko mpo alakisika ayoki. Kitoko, Kitambo. Alakisika ayoki. Merci beaucoup également Joël Simba, le boss. Soutien na kaka histoire osala bien. Fabrice Guitanvu. Ouais. Ah, on insiste au Parc des Princes. Merci au patron Joël Simba, bonne année 2023. Et puis à tous les staffs, bien sûr, du Parc des Princes. Toujours continuer toujours ensemble, bien sûr, avec l'artiste Patrick Beckham. Album Mezoya. On a 2 ans de carrière. Je pense qu'on a des albums. Non, premier album, on est EP. EP, mais ça, EP. EP kaka. Combien de titres na kati? Ya na 7 titres. 7 titres, c'est déjà un album, mon cher. Non, biso sikoyo ngai nabisaki yango te ki album. Kombo nango eza EP. On ne peut pas mélanger. Soki kaka nde yaki 7 wana, soki natiaki yango album, eza album, eza EP. Album na nga liboso naosala oyo nga nayebi ke nazo réaliser album, eza Histoire. Voilà. Différence yango ezala nini? EP wana na Histoire wana ezali nini? La Chance, hein? Wana yaki ya La Chance. La Chance. EP La Chance, ouais. Oyo sikoyo eza Histoire. Ouais. Différence nango ezala nini en termes de contenu? Déjà na baterme wana, déjà Patrick Beckham, La Chance ezalaki naosenga bapesanga chance, bapesanga lito ya oyoka. Histoire eza ke na mwa 200 ou 300 personnes oyo bapesaki nga chance, nalingi sikoyo navandisa bango, nayesa bango sikoyo histoire ya vie na nga, histoire ya carrière na nga, histoire ya musique ya Congo. Na nzembo moko na kati yango, na kati ya Histoire, kombo nango ya Histoire. Na nzembo moko nasalaki yango kaka lobi, eza yango na bule. Sikoyo nakutani na manager moko ya urbaine, eza nayebi yango trop na français, ayebisi ngai: "Bekam, kobimisa wana album te, tiango à part. Eza faut pas perdre espoir." Eza makambo nalobi na kati ya nzembo wana: il y a des jours comme ça, tokolamuka mpe boye, tosala émission, esimbi te. Il y a des jours comme ça, na kati ya bolingo mpe bato bakoyokana te. Il y a des jours comme ça. En fait, eza nzembo wana nabandaki yango, nasala yango mpena na français, nazwi mpena ta ya koyekola yango. Nayebi ke naotala nanu, si tout va bien, ekozala, ekobima nango en dehors ya Histoire ou soit ekozala na kati ya Histoire. Na Histoire nazosala bafeat, naoluka na mwa deux ou trois feat moyo ekozala na kati ya baartiste ya libanda. Naolinga pene eza pena histoire vraie oyo ya Patrick Beckham, ya carrière na nga. En tout cas, bato moko ekobima, bato bazwa pena temps ya koyoka yango bien, ekozala bien, voilà. Bato bazwa temps ya kozela album wana, c'est très important. Merci. Mais yo moko na ozomonela 2 ans depuis kokomi patron ya orchestre des Chanceux du village, baprojet ndenge ozongi okumbela musique, parce que baalbum lelo ezobima, tozomona nde ezobima boye. J'ai une question par rapport à cela. Merci. Mais tokende na makambo na yo moko, 2 ans après, comment tu comptes faire? Eza kokakisa musique urbaine na ta musique na oyo bana osala avant, ou carrément tu as d'autres projets par rapport à ça? Bon, déjà na kati ya nini, na comprendre question nango bien pena te nde. 2 ans après. 2 ans après. Osali basingle. Basingle, osali EP La Chance. Lelo ozoprépare album. Ndenge ozongi okumbela, orienté musique na yo par rapport à album, premier album. Premier album na yo, Histoire, ouais. Et puis na orchestre na nsima. Eza osala kaka nde tomesana kaka boye, nde ozokende no kaka boye, ou bien ozolinga okende na makambo différemment? Bon, nalingi na créer différemment, parce que nalingi premier album na nga déjà, nazo risquer na kati ya premier album na nga, na risquer napesi deux personnes banzembo na kati, neti Horizon Solo, neti chef na biso Fils Lasei. Eyada barisque na premier album, premier album ya moto. Donc nga moko nanu basisi kutu kosome nga te, nao risquer déjà. Pourquoi? Moni naotala premier album ya, si je me trompe pas, ya Maison Mère, ezalaki Intervention rapide, et namonaka le Roi de la Forêt abimaki nzela moko na bapoulain na ye, baFerre Gola, bayemba bavita imana. Namona, en fait, nga akopiaka makambo oyo bagrand basalaka. Kotala so biso na light music Villa Nova, maestro R abimi, abimisaki mpe mamo babiso tobimaki. Siko nga mpe natali na carrière na biso, na banoko bayaki mpa na nga kaka mpo bazala baaccompagnateur na nga te, baaccompagne nga te, baye mpe mpo bayeba bango, baye mpe mpo bazwa bavie yango. Nalingaki tobima na bango ensemble. Moi lelo musique ya Congo tosokosanaka te, salaire déjà ezalaka déjà te. Lelo tovivaka biso tout na baopportunité oyo tobenga na linga na matolo. Donc voilà, donc bamusicien, mpo matolo na bango mpe ezwa bien, il faut bayeba bango, il faut bayeba bango, il faut bamonana mpo opportunité ezala. Tozomona yango, bato mosusu nakozala nasala bilanga na nga moko na banzela Matadi boye, na nzela banini, nabi te na mwa 50 000 na nga, nazala na bilanga, nasombela bamusicien na nga ta ba ist ba 1500 1500, eza problème te, nakosala yango. Mais sikoyo so ebebi ist wana, c'est 5 carburant, musicien yango akokende kotya sikoyo carburant ndeni bayebi ye te. Donc vaut mieux nalakisa bango ndeni balobaka mbisi. Nde nini nako contribuer na musique ya Congo? Lelo ba Papa Wemba bazala susu te, ba vieux na biso ba Defao baza susu te, ba King Kester baza te. Lelo totikali na ba JB Mpiana, ba Werrason, ba Koffi Olomide, ba Fally Ipupa, ba Ferre Gola, ba Maestro Fabregas. Ba biso tozoya na nsima na bango. Ba nde tozoya wana, il faut toporter mpo bango bazokende, biso mpe tozoya. Il faut toluka quelque chose oyo toko apporter mpe na musique ya Congo. La na wana na kati ya recherche, nazosilisa album so esili, nakoya oyebi biso oyo nakoramener mpe na musique na biso ya mboka. Apparemment moko mpe na bato ebele, effectif eza ya kosakana te. Olobi tiaki à peine tosala kosala groupe orchestre 2 ans, mais na musique salaire ezalaka te. Mozo continue kobakisa kaka bato mpo bato bavivre ndeni batie bazelaka motu moko atiaka nzembo yebisaka nano. Ngai te nazobakisa bato, bato bazoya pa Patrik, mais bayebi ka avenir ezali ngai nakokanga te. Est ce que chef de l'État apekisi bato babota? Apekisi bato babota te. Chef de l'État apekisi bato babota te. Chef de l'État apekisi bato te baza lelo nazo nange na ba 50 quelques musiciens, nakona ba 20 danseuses na baanimateur, nakona bango ba 8 bachanteur, nakona bango chaque jour après répétition. Oui, bazwaka place nde mwa mbongo nazwaka ekitaka mwa mingi eza kote wana. Pourquoi 50 personnes? Ba 50 quelque, ba 55, 56. Non, pourquoi chaque jour naa préparé album? Na kati album naa naposa batalent mpe ya libanda ezala. Donc répétition ezozalaka tous les jours, bamusicien bazoyaka kosala batest. Ndeti na tozwa awa Miche, frère wana azoyemba bien moko ya kosakana te. Donc navandi nayoka bavoix, nakosala nango baduo na album, nazoyoka bavoix oyo bakosala mpe basolo vocaux. Mais moto abongo ye par exemple ayobakisa pierre na ye ya na frère moko mpe nazwi mikolo auti pa vie na biso, auti Quartier Latin. Comment? Okomoni kaka. Non, mais c'est là, c'est pas grave. Mpe bien. Donc bino Philippe bilanga na yo, yo otanga Michel facilement boye, quartier to boye otanga. Ya yango nayembaka bien. Ere baye kosala test, nakosala nini? Bafanatique na ngai wana mwa 10 kaka nazala na bango, babiki beka ye tolingi na musique na biso, nasala nini? Oya akota kaka, bapusana kaka, afanda. Après ere ekobima, ere album na ngai ekobima, là sikoyo nakosala effectif. Mpona nini? Nake nango bon mpona faire comprendre yo. Nakosala effectif ere album na ngai ekobima, baoyo bakoyemba équipe de base. De base nde otikala sikoyo. Bon, oyo bayembi album nde bilongi oyo ngai na oteka, nde bato oyo bato bazoyeba sikoyo. Bon, soki baza 8, oyo baza 10, bango na tikali na bango. Après wana tobimisi sikoyo bulletin de paye, tokomofuta sikoyo ata mwa 10 $ par chacun fin du mois, voilà. Oza na boulot mosusu osalaka en dehors ya musique? Obi? Oza na boulot mosusu osalaka en dehors ya musique? Koyebisaka chéri nanga je t'aime, eyoka nasalaka. Boulot mosusu ezalaka wana? Na chéri moto abakisaka so opesi je t'aime ya limisi mo eloko. Otuni na boulot mosusu nasalaka ya koyebisaka chéri nanga je t'aime, nakoyebisa Nzambe merci ndenge asali Patrick Bekam azala. Merci. Donc voilà, yango boulot mosusu nasalaka. Donc nanga boulot mosusu nasalaka ata par musique. Donc nde naa boye nazalaka, so nazwi 10 $ na musique, nasalaka effort. Surtout lelo nga na producteur, so nazwi 10 $ wana, nasalaka effort, nalia 2 $, 8 $ natiango na business ya musique, mpo nayebi ke lobi ekozonga nango, voilà. Ndenge ozomanage makambo na yo, est ce que oza na équipe ozotravaille nango pour que lobi, lelo toza na la fête? La fête, ouais. Toza na Intouchable. Ekota mpe Côte d'Ivoire, ekota mpe Cameroun, ekota mpe Congo Brazzaville, etraverse la frontière na biso. Nani oza na équipe ozotravaille na bango to oza na posa ya bato okotravaille na bango? Bon, naza na équipe oyo natravaille na bango, mais naza mpe na posa ya bato oyo bakoporte pierre na bango na carrière na nga. Naza vraiment na posa ya bato, mpo so nabike naza na posa na bango te wana nakosi. Eza makambo mosusu oyo nga nayebi te. La bauti bayibi nga data ba deux fois bapage na nga, au moins meke ye. Non, bagérela nga bureau ezali. Bato bayebi na nga mpe te te, bato bagéraka te, baoyiba ndeni mpo bango baliaka mpe wana. Ezaka bato ya mitema mabe. Yango na explique ke naza na mposa bato bayebi mpe koleka oyo savoir oyo toza nango, oyo bakobakisa pierre na bango, bayeba bakisi, tosangani kaka mpona kopesa force ya musique na biso ya mboka. Donc voilà. Très important, Patrick Beckham, soutenons les jeunes qui, bien sûr, font du bon boulot, comme Patrick Beckham. Merci. Ça, la musique là, très bien. Merci. Et lelo, makambo eza kokenda, eza kokende, ezosala vraiment kitoko mingi par rapport à sa carrière. Merci. Ba projet en dehors album, parce que banzembo c'est bien. Merci. Mais après, ba production scénique, il faut y suivre. Ouais. 2022 outi oleka awa. Décembre ozwi ya contre-temps, obeti mpenza te. Nabeti kaka na décembre, nabeti kaka, nabeti date moko kaka, date moko kaka yango nabetaki, voyage moko kaka nasali na mois de décembre. Mais soki tosala bilan na 2022, en tout cas natamboli. Wapi wapi? Natamboli 2022. 2022 nazalaki na Angola, 2022 nazalaki na Kisantu, 2022 nazalaki na Brazzaville, 2022 nazalaki na Dubai, 2022 nazalaki na Kobeta? Si, naotanga kobeta sa compte nga bimaka mpona musique. 2022 nazalaki na États-Unis, nazalaki na Chicago, nazalaki na Dallas, na 7 déjà. 2022 nazalaki na Mwanda, 8 déjà. 2022 nazalaki so wapi? 2022, 2022 nazalaki na Matadi. Donc natamboli lokola na voyage lokola 9 fois na 2022. Baproduction scénique neti ya Bacongo awa oyo tobetaki, bascène na nga nasali ebele ya Na Kini. Na Kini ebele ya kolobela te, déjà vraiment ebele, nabosani kotanga yango na 2022 oyo kaka. Mais pour un début, c'est bon pour moi. C'est bon pour moi, na voyagé 9 fois na 2022. Voilà. Patrick Bekam, lelo obimisi motu par exemple batransfuge ya Light Music. Merci. Villanova. Merci. Okanisaka te koréunir bandeko d'une manière ou d'une autre, boyembaka te, bosalaka? Je le fais ça tous les jours, mais bayaya mpe toza mwa bateti, tosala, toyoka. Yosala neti nini? Kobenga telefone? Oui, na tosolola batelefone, ntango mosusu mpe tokokota wana, ntango mosusu mpe biso ere moko kokota mpe boye ye ndeni bien bokumotonga mpe moninga Migler ndeni, ah Migler bien, bakabisa générique na décembre bimi te, ah bangi ngai, ah asali boye kiche mpe ndenge nini kiche yo na nani bozoyokana te, ndeni boyokana se mutu nao asala yango. Materazi ndeni bien, namonaki concert na yo obetaki, namonaki acoustique 10 match yaki otala yo, ah bien, mais ndeni ye kuna nataki émission ndenge mo balobaki boye, ah nga mpe na comprendre ye te. En fait nasalaka effort wana, mais musique eza sikoyo muna moto aza na ndenge na ye, eza monde ya baingrat. Parce que boza ebele, boko mpena presque. Ouais, eza monde ya baingrat. Eza force so bosangani. Ouais, so tokoloba yango, musique eza monde ya baingrat. Musique ezaki bako moto akosala lelo kaka ye wana, lobi obalukeli ye. Donc musique eza bongo, tellement eza bongo na yo comprendre ke mpona na tika. Nalembi, napema moke, nayebi ke na oyo azongela kaka eza da devoir na nga, devoir na nga. Bavillageois bapesanga ke Bekambi eza moto ape, moto akimia, il faut sangisa kaka. Donc napemi mwa moke mpo nalembi, mais nakozongela bango kaka ata ba février, mars, nameka kosangisa bango so bakoyoka lisusu ata na mbula sika. Tokoyoka bango ata na nini, ata trois kaka. Na nini? Na histoire. Ouais, pas de problème, pas de problème. Na pondelo. Obi nata na dynastie so ebimi nde esala, après bakisanga so goût oluka. Osala ngo obiki, eza occasion bien. Dynastie esali yango na vie na biso, Ferre Gola asali yango, asali ida bien. Tozela nanu ndenge ekobima, totala nanu, après tokoyeba ndenge ekosala. Mpona kosala yango ezalaka da problème te, mais baza mpe baresponsable, il faut kopesa bango quelque chose po koyembisa bongo te ya ofele te. Donc faut yango totala mpe ere na kopesa quelque chose, apport no oporte mpe nini. Totala tu wana, tozotala yango. Nayebi ke ya la prochaine fois, ata na histoire te, ata na album ekoya. Imagine ka générique nde ebimbo la fête, Mbembe azali, namoni frère nanga moto animateur. C'est Kapo. C'est la Kapo, c'est la Kapo ya chi. Si, esala bien, esala bien, esala. 3 jours, boza ebele, boza ebele. Ekosala bien. Nauti oyebi biso awa, nauti biso awa, non, toza éparpillé te. Mona moto aza responsable na famille na ye, azosala makambo na ye. Problème na biso eza ke baza bagrand garçon, balongwai mpe bazosala bacarrière mosusu kote bakenda, namonaka te mosusu wana banimero te. Ekosenga mpe kosolola, kotala mpe bacharge oyo baa nango, nakobengaka Seda ye obwakelanga bongo te. Il faut koyeba Seda cachet ne ezalaka combien oyo kofuta ye. Ndenge ya famille mpe kolinga nango yo, meka nanu soki banotie bacachet wana yero motu epeswa, mekana kobenga mwana mai, condition kopesa nde yango osalaka toyeba. Merci, je vais voir, na otala, nameka kobenga. Opesi nga mpe ida bien, nazalaki nango te na motu, na omeka kobenga mpe natala 3 jours, natala mpe ya mosabu. Mais ere oyo otindanga boye, kobosana te ke nazwaka mpe na baanimateur na groupe, faut babwaka. Nayebi kaka baanimateur te, nayebi projet moko. Ah, ok. Nzembo moko toretrouve sikoyo bino na kati, kosala bien. Vie na biso Ferre asala yango da dynastie na biso loba yango asila nano ebima, après tokokanisa mpe mpona bato mosusu. Merci beaucoup. Allez, on va évoluer bien sûr et puis terminer cette émission avec Patrick Beckham. Lady Maître. Merci beaucoup. Allez, on est ensemble. Merci au boss Djonga Okula. Et puis, Boss Djonga. Boss Djonga, clin d'œil spécial. Je penserai comme ça à celui qu'on appelle le vénérable grand maître choisi Matata. Merci pour tout. En Céleste. Choisi Matata. Céleste, monsieur, le monsieur Éternité. Mais c'est Éternité. Éternité, Nzembo eza na formule 7. Voilà, et ça lit vraiment bien. Merci également à Yadi Djongo Ndaïmen, la terre avantageuse. Jojo Ngonda Imen. Merci. Titre grand Nzembo frère. Nzembo. Jojo Ngonda Imen. Ya pe Nzembo, il paraît que babali ex. Il paraît que babali Il ex. paraît que babali ex. Il fait mta peyango Jojo Ngonda Imen taille avantagée. Donc bato bazela histoire baoyoka nzembo na immortalisé Jojo Ngonda Imen. Là nazonga mama natala vie na biso KMB Chentemba ye pa na titre. Totali boye, totali Berado Prince des Amunda, totali Edo Muzamba mpe aza na titre. Intouchable. Intouchable. Edo Edo Muzamba. Muzamba mpe aza na titre. Bato basombi eda banzembo nani lisusu? Nateki mpe dango banzembo ebele. Nateki bango banzembo ebele, elle a 10 titres, mais nateki data ba 7 déjà. Ils ont 10 titres, hein? Ezala ba 10. Donc so na déborde se nakokóma na ba 12. En fait, nalingi ezala mpenza ebele te mpo bato nazwa na temps ya kosala promotion. Une année ya kosala promotion album. En fait, ngai na album na ngai soki ebimi, nasala na promotion ya une année. Voilà, nazwa mpenza temps bato badécouvrir nzembo moko, après 2 mois nzembo moko, après 2 mois nzembo moko, clip moko, ti na kosilisa yango. Donc voilà, bato bazali banzembo etikali ya trois nzembo. Bato bana mposa basomba banzembo, baya na bango, eza nango cher te, baya tokonégocie kaka. Fabrice Kitavu, ako moko pe Pas de problème, Fabrice Kintambo akoya parce que titre moko osala bien. Donc voilà. Donc sortir en tout cas ezala quand? Bon, je pense na olingi eza na 2023 awa, 2023, mais esila te, azobule. Normalement, album na secret professionnel, soki album esili, ezwaka mwa ntango osala campagne communication, tolobaka marketing, ya kosala ya koannonce mpona kobisa album. Album nanga, normalement na mois de mars na 6 album nanga, mars na clôturer album nyonso na mars esila. Après topesa bato date ya sortie album. Bana tu ya Lwanda, tozoya mpona kobeta na Atlantico le 8 mars oyo, tozala na Atlantico. Bana tu ya Angola. Oh, le 8 mars? Le 8 mars. Obeta Atlantico? Ouais. Kana Paulo Tudelo? Non, Paulo te. Nabeta na docteur Matubakana. Voilà, abeti ngai double junior. Ye moto azobetisa ngai surtout Atlantico. En tout cas, yebisi nga tobeta, bafan no baolela mabe, foka Atlantico fo beta kaka, fo toyebi ke yo oyokisa biso soni te. Donc voilà, naoya wana mpona Atlantico le 8 mars. Bana tu ya Lwanda, bozela ngai. Xavier Lopez, Lisa Mboka. Deya na mboka, père azalaki deya na Atlantico, elekaki kitoko. Nga mpe Patrick Bekam nazoya. Donc voilà, bato tu ya Angola bazala. Javier Lopez Diza Mboka, Pablo Kini le grand déclarant. Pablo Kini. Ben Willy le Gabonais, baza tellement ebele, baza ebele na Angola wana. Bozala ebele wana, ekozala vraiment bien mpona kosoutenir artiste na bino Patrick Bekam. Bana Lwanda, nazoya. Donc voilà. Et osala bien, tokomona biso na suka, Patrick Beckham. Donc bonne chance mpona Merci. histoire eza album oyo bato baza kozela. Merci. Je pense que ofungola baporte. Eza mpena album na nga liboso ya vie. Nazo nakoloba nazosupplime bacongolais, bamélomane tu ya la bonne musique. Boyebi ke garçon na bino azala na orgueil te, orgueil te, orgueil eza yanga te, naza orgueil te. Bofongola mpena matoi, bopesanga chance ya koyoka album na nga histoire. Eza premier album na nga. Nayebi ke bino nde bokotisaka biso na mitema na bino. Donc soki bozwa yango vraiment en considération mpona soutien na bino, ekosalanga bien. Voilà, merci na bato to bazolike, bazopartage bavideo na nga, bafoto na nga oyo napostaka. Namoni mpe bapage ezwaka yango. Merci na bato to bazosala nyonso wana mpo na nga. Merci na baartiste mosusu oyo mpe bana bapage masqué, namona bapostaka nga mpe, ekosala nga plaisir. Merci na bango. Merci na bafanatique ya bonne musique so natali na France. Merci na Guy Basket des continents, Tom Guy Basket des continents. Tom Stembia, Franc Rouge, napesi Anel Kamboye Plus 10, napesi Francis Mavimpi, Mercien Mavimpi, Gelor Mavimpi, so toke na Angola, na ototanga de Angola, États-Unis, napesi Babe Mambo, napesi. Producteur abetisa ngai côté kuna na States, nani, Jean-Louis Makabu ya Majoli. Napesi bato tu balingaka Patrick Beckham. Donc mbote mpe bokende kos'abonner na bapage na nga, na chaîne YouTube na nga, Patrick Beckham TV, et bopartage, bosala, bopesa force, ekozala vraiment bien. Merci na Afrique Info, merci na yo mpe Frank Stema et équipe nyonso. Babonne année na bato tout, donc voilà. Voilà, bonne année à Francis Mavimpi, sans oublier bien sûr Diezola. Diezola. L'ami des stars, London City. Diezola, voilà. Motomogo bien, merci également. Na, allez, ya Jules Dikando, Motema ya Mapo Finini, clin d'œil spécial à vous. Bandeko nyonso balingaka biso, Jilo Okula Umande, merci à toi. Merci également à Germaine Kisungu depuis Lucerne, en Suisse. Marcelo Cavanda Vandelo. Voilà. Ya Bella. Et puis merci pour la première dame de Lausanne, et papa Nabiso Belisha. Bah, parents riches, on dit le et n'enfant pas comme les autres. Sans oublier, monsieur le président, Spero Sole, et maman Joseph Matota, Alain Dinamo, l'homme suppose agréable Bogati na poche. Allez, Dekos Mukoko, le clin d'œil spécial à toi aussi, Dekos Mukoko, mon Nzambe. Bande retour à biso, à Africa Info. Bonne année, bonne année, bonne année. Partout vous nous suivez à travers le monde. Merci pour vos conseils, vos suggestions. Pourquoi pas vos remarques. Vraiment, ça biso bien. Et puis, tout ça, effort, tout améliorer, tant soit peu, mosala, ça avec beaucoup de difficultés. Merci également à l'équipe technique et merci à toi l'artiste. Merci, merci Franck Stémaï. Pour l'invitation à Bisso. Merci. Faut na restaurant na Odami. Ouais. Madame, chez Madame F. Madame F. Donc là, nazo mona ngoka trop propre, donc na on dit matin na bandal. Donc ya wana nga pe na ya ko kotsa pe dollar na. Ça voilà. Bien, ça va bien. Merci. Allez, merci à Chateau Kolo, merci à Merveille Mampouya, merci à Cédric Meben, je n'oublierai pas, pardon, Gino Massampo, merci à Patrick Ngambé, sans oublier Dieu merci Mbadinga. Allez, tous les amis, à vous, merci également. Bonne année 2023, bonne santé à vous tous et à très très bientôt. Au revoir. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyandankala, twende! X-Bass, Marandura.